Bon mama, biso toperdre motu mpena na kisenso oyo azalaki cher mpo na biso. Biso toyebi bien ke Masamba azalaki elema moko ya Muyombe gauche ya makasi oyo ata Muyombe gauche ye moko ntango Masamba azalaki en vie andaki kotyele motema. Mais eloko esali biso mpasi bana kisensu, Masamba akufi, Muyombe gauche atikali komonana te. Ah, bana kisenso nde bayebi te epuis na bazo comprendre te. Masamba azalaki moko ya Muyombe gauche oyo azalaki tata ya Muyombe gauche, apesaki voir même nkombo ya Muyombe gauche epai ya mwana na ye Edi. Muyombe gauche ntango sango wana eyaki vraiment azalaki frappé. Tozoloba boye kobanga Nzambe azobela. Mbote mbote balandi émission mal à l'aise balobi na masolo ya net botikela Congo Millennium. Soki bino boza makambo biso na Congo Millennium toza solution kaka ndenge ezalaka. Bomoni mpena toza awa na morgue ya Kisensu, place wapi toyei kobimisa nzoto ya artiste oyo boyebi ya Masamba ya Muyombe gauche. Mais ndeti kaka bacomédien misusu baye te, ndeti kaka bana Kisensu bazokanela Muyombe gauche. Nalingi nga naloba te, mais bino mo boyoka na mato ya bana Kisensu. Naluka bato yaya. Bonjour papa bino, hein, merci, mes condoléances. Merci. Voilà, totambusa mwa micro mike. Namoni corps ekomo ebimi mpenza, corps yango ebimi, bozomona girins corps yango ebimi. Donc Masamba yeyo ye wana corps ebimi. Donc moya tokóma kuna ya te mpo bocomprendre. Talaka basaki boye, donc bana Kisensu bazolobaka ndeti bakobeta biso. Papa, bonjour papa. Abia koloba te, donc ocomprendre ke kanda eza makasi. Toyebi bino boza babauba na groupe Moyembe gauche, malgré lelo osala bord na yo. Relation nini bozalaki nango na Masamba? Relation ya bien, aza ndeko, tozalaki famille, tozalaki te mais toza famille. Bon, en fait tokomi ezalaki parce que ye akufi, eza famille, tozalaki na ye na Muyombe gauche. C'est vrai que biso tozalaki bayaya na Muyombe, tokotaki avant ye, mais toyambaki ye, tosalaki famille et tout, donc tozalaki na relation moko ya bien. Mais mingimingi oyo ezobima awa ke balobi ke Muyombe gauche aya te mpo ye alie Masamba, koloba ni mpo nango? Ezala regret makasi parce que nga mpe nayebi état d'âme ya Muyombe gauche te, mais s'il faut alia bato akolia, bazalaki ebele parce que ntango biso ozalaki keba bamonument bazalaki na moko banzete balaki. Mais pourquoi aliaki bango te? Pourquoi kolia kaka lelo na ntango théâtre bebi nango? Je ne pense pas qu'alie eza nango maladi, eza kaka ndenge moko. So oza oyebani moke, so oza na famille, so oza na famille na bato oyo bayebani, soki lelo ndeko abeli, ndeko akufi, ezaka yo. Donc ezalaka bongo, mais batika ye. Pour moi, batika ye aya kolela mwana na ye, eza dernier hommage azo rendre mwana na ye. Donc batika ye lela mwana na ye, batika ye akunda ye. Masamba travaille na Muyombe gauche. Muyombe gauche faut abimisa mbongo elela Masamba. Alors soki bobi aya te, akobimisa mbongo nde aolela mwana nde, c'est ça le problème. Merci ma fille. Merci. Là c'est bon, tozokoma kaka na bana Muyombe gauche. Tomoni mpe ndeko ya. Bonjour papa. Bonjour. Ko se présenter, balandi émission mal à l'aise bayeba yo. Je réponds au nom de Slover Kalala. Je suis acteur chez Muyombe gauche. Silover, makambo oyo boza nango lelo ya Masamba, ntango oyokaki yango esalaki yo ndenge nini? En fait, ça fait mal au cœur quand on dit qu'il y a un proche que vous étiez avec lui. Tout à coup, subitement, on vous appelle que non, il est décédé. Donc ça m'a vraiment beaucoup choqué. Et je ne savais pas quoi faire, mais c'est toujours la vie. Ça arrive. Raison pour laquelle on est là, en train de partager l'un à l'autre cette douleur, donc on est en train de prendre tout de suite là. Donc c'est ça. Mais bamirmi mo ezobima na seke, balobi ke vieux Moyembe gauche alie Masamba, aya te, soki aya bakobeta ye. Tomonaki mpe botiaki programme moko ebimaki na fale bolela ye na fiki, mais bana Kisenso balobi lokola Moyembe gauche alie Masamba, akoki kolela na fiki nte, aya te. Okoloba ni mpo nango? Non, en fait, totika ba les on dit, hein. Les on dit, vaut mieux zala na source et information. C'est pas Compte tenu ya makambo wana. Le pauvre Massamba s'enfuit ici à Kiseso, né, je sais pas si né ici ou grandi, là je sais pas, mais à Zubatan A. J'ai appris qu'il était professeur ici et j'ai appris qu'il a sali sport awa. Donc aza mambo ebele oyo asala awa. Raison pour laquelle que non, bana mabele balobi que non ebembe ekoki kolela koke mosika te, donc vome tozala nango na mabele. Mais bana mabele kaka mpe tozwi moko alobi ke biso bango baboyaki mpo Moyembe Gauche apesaki Masamba mokongo ntango andaki kobela. Non, là c'est archi faux puisqu'on a aussi de preuves. On a de preuves tangibles. Hein? Laisse un peu de dire, non, tout ce qu'on va les ont dit. C'est ça que je suis en train de dire. Laisse un peu de les ont dit. Vaut mieux vérifier les informations. Vous êtes de chroniqueurs, vous avez un pour Orlando, nini ba structure normale OESA, ba preuve ezali. Mais voilà. On était avec lui ensemble jusqu'au bana hôpital ti ememi na décès. Mais biso toyebi ke bino ba artiste balelaka bino na zo. Mais lelo oyo Masamba bazolela ye na nini? Oyo na raison nini? Moyembe Gauche akendaka ba réunion te. Bato alobi ke Moyembe Gauche akendaka ba réunion te, yango moye bapesa bino place ya zo eza te. Jamais, c'est pas pour cela. Eza kutu wana kutu te, loin de là. Loin de là. Awa eza likambo ya mabele. So comprendre, bana Kiseso babi ke non, baolela ve na bango na mabele. Mais malgré tout ata so todéplaçaki corps yango ekendaki nini? Même ici eza ka lieu oyo ya afani. Neti nga lelo nakozala te, nakufi. Moi je suis à Mongafula, na Cité Verte. Bana pe mabele na nga mpe bakolobaki non, tokomema corps ndeke sika te, toleleka na Cité Verte. Baolelaka na Cité Verte, eya likambo ya mabele. Ntango tolobi likambo ya mabele, eza likambo ya mabele. Merci Silver, en tout cas toza na bino ensemble, biso mpe na part na biso ya Chic Shot topesi bino bamecondoléance. Merci beaucoup. Merci. Voilà, tozokoba kaka, tomoni bandeko mpe bazalaki mpe na Masamba. Yaya, sango oyo lere oyokaki yango ekomelaki yo ndenge nini? Sango wana ntongo ekomeli ngai, nazalaki atuka awa te, nasalaki mwa déplacement, babengaka kobenga par te, tozalaki na ye. Esalanga mpasi mingi na motema. Ya Masamba aza ve moko na kati ya groupe Moyembe Gauche, tolingaki ye makasi mpo azalaki ve moko na baartère tout, abanda kosolola bien makasi. To ave wana liwa na ntongo nayoki eshokaki nga makasi, esalaki nga mpasi. Yango nalobaki te, ata voyage yango eza ya ndenge nini, obligé faut nazala na matanga Masamba, faut nazala. Aza chef na nga, abandaki kopesa nga baidée. Ti lelo ngai abima na groupe Moyombe Gauche, eza mpona ya Masamba, asalanga babien fou ebele makasi. Merci papa. Merci. Voilà, tozokoba kaka, tozomona baartiste bazali awa, donc voilà, ozwa mpe barole ebele na ye. Bino obandaka bomwana boyaki role oyo ekomi mwasi na mobali, mobali awa, mobali nakufi, oloba nini na role boyaki mwasi na mobali? So nazali neti mwasi na mobali ya Masamba, faut nalela te. Talaka mobali nanga akufi, esanga esengo te. D'abord mutu ndenge aza, nazaka mobali nanga parce que abotana eya na ngai mwana moko, mwana ya liboso babotana kanisa nanga, aza mobali. Voilà, namoni ke boza na émotion. En tout cas tokosongela bino. Yaya, yo koloba nini mpona sango oyo? Yaya, esali biso mpasi mpona ndeko na biso Masamba, esali biso mpasi vraiment. Nde tozomona makambo yango ndenge ezoleka, Nzambe ka asunga biso. Eza mpasi vraiment mpona ndeko na biso Masamba. Merci yaya. Bonjour. Sango oyo ntango oyokaki yango esalaki yo ndenge nini? En tout cas esali nga mpasi makasi makasi vraiment, kobungisa moto kwa Masamba, grand frère, acteur monene, donc acteur principal, donc esali biso mpasi makasi. Kotala Masamba boye, ajoua barole ebele, mais murmure ebimi na nsima ke Moyombe Gauche apesaki Masamba mokongo ntango andaki kobela, ntango baperaki ye hernie, Moyombe Gauche apesaki eloko te. Yango moni bana mabele baboyi matanga ekende foire, ekende place oyo bino boponaki. Bon, nayebi ke elobama nango ebele, biso moko nde toyebi oyo elekaki wana. Nayebi ke ata tosala tosala te, biso moko nde toyebi, bango bakoloba na bango kala. Merci machi. Voilà, tomoni so artiste ya Moyembe Gauche ayebani na nkombo ya Salima. Salima, boni? Bien ata. Olie Masamba? Tolie te. Ya Masamba abeli pendant 20 ans, donc eza kaka mpasi. Tolie te po biso basalima balia biso te ndeni. Po ndeni baboyi vie gauche aye awa? Baboyi vie gauche par rapport bango baimagine ke so vie gauche aya azwa corps akende na fikine. Vie alingaki afula acteur na ye mpo aza baoba ya groupe na biso, asengaki famille na ye kenda bopesanga corps nga moko nazwa charge tout natiango na fikine. Famille na ye balingi te. Masamba aza ne ya Kisenso, grandeur Kisenso, makambo tu na Kisenso. Yango wana omoni eke vie mpe atiaki boye. Bon, etali nga te, lokola bango moko balingi bazwa charge, natiki. Me komona Masamba aza mpenza bafui oyo ntango basere na biso banani banani bavia balongwe, eza bato oyo baye koremplace bambonge. Komona batango ya sepa Moyombe Gauche, est ce que ndenge bimi ezobimaka ye Moyombe Gauche nde mutu alie, eza ya solo? Eza ya solo te. Gauche aliaka bato te. Soki aliaka biso nde bavia bakufa, me bavia lelo baza bonne santé, baali baza bonne santé. Eza kaka maladi kaka moto esalaki, ayaki na hernie, hernie ekolaki na ndenge epasukaki na nde bakende osala opération, adepase adepase, mais eloko ezalaki mokano ya Nzambe. Nzambe abendaka molimo ne, tokoki kokondane Nzambe te. Sikoyo akoya te mpo na nini? Vie alobaki ke non, nde basolola na famille na bango, famille balobi efe bakabola dépense katikati. Aza mutu yo oyebi nata biso toliaka na choc na matolo, sa matolo tokolia te mpo toya na compagnie moko te tosalaka. Oko so akomi te, ata lobi na ntongo akoya atikela bango enveloppe na bango. Me balobi comme si Moyembe Gauche mpe kaka bagene yango wana ye akokufela acteur amonanaka te. Ye moko ofelaki mama, balobi ayaki te lokwa ye biloko wana mpena beta yango bakaka. Me Masamba aza baoba oyo lelo asali 20 ans na groupe Moyembe Gauche. Wana eza yango lokuta. Aire Lidi Machose akufaka, famille ya Lidi bayebisi Muyombe Gauche toza biso na mbongo tozwa ye. Gauche asaka tu mpona Lidi Machose ntina nde bakundaki ye. Vie aparticipaka yo taka evoke oyo toya nango, bato change président, batie bato ya sika, bato wana na bakoti no na monde wana teka komona artiste bo asandi comprendre baza nano. Bango bato wana bakangi nano bapoche, bango bayebi matolo te. Voilà, bayebi no matolo te, basalaka kibukonzi na bango. Voilà yaya, tokoki tuno de question. Ovandaka na Kisensu? Oui, nafanda na Kisensu, ayaki yaya quartier, tofandani bien ti ayokoma na moma ayokufa. Ayebaki epa Moyombe Gauche te, me nayebaki na quartier. Me bino boloba na Kisensu bolingi te Moyembe Gauche aya, mpo na nini? Bon, baboyi te mpo akufi na maboko na ye. Akufi ayaki na mosala ti Nzambe abengi, azwi, akei. Okoki koboya mpe Moyombe Gauche aya te mpo Moyombe Gauche apropo makambo liwa na ye, ayebeli oyo moko te ya maladi ezwi mutu akoyi akufi. Me bamininga bato misu balobi ke Moyembe Gauche aya te, Moyembe Gauche mutu ale yango momoni ti lelo mosiko. Na se te mpo groupe ne eza ti groupe ne eza, me na président aye te. Outi kopose moninga moko ya lisanga wana. Yango balobi bino bozoluka mingi ye moko Gauche. Te wavumeli omo. Bakosi na bango. Akoya. Papa, koloba demo. Bon, biso tona posa tomona président Moyembe Gauche baya ndenge baninga na baye esalemaka bientôt. Tosengi ata epa baesobe na bamosusu wana baya. Bazobanga koya po bino boboyaki balela yango na fikini. Ah te, bon, awa mpe eza bien balela yango Kisensu. Merci. Voilà, boyoki babida ya Kisensu nde bazoloba nde tozocontinue kaka gération continue. Voilà, tomoni mpe mama Normi oyo ozalaki moko na Moyembe Gauche. Lelo toyebi te soki oza wapi. Sango oyo lelo oyokaki yango esalaki yo ndeni? Naza moko, nazalaki moko na Moyembe Gauche. Lelo babiki yo osala groupe na yo. Non, non, naaka mwana Moyembe Gauche. Naomi azaka mwana Moyombe Gauche et puis azaka mwana Moyombe Gauche. Nasala groupe te. Ndenge navanda epa na nga, nakenda ni répétition groupe théâtral moko, ni tournage, ni wapi wapi nakenda te. E nasala groupe te et puis na participa na répétition ya motu moko te. Nazaka toujours Naomi. Naomi, komona koya na Kisensu awa, tozomona kebakeba ezali. Balobi soki vie Moyembe Gauche ayeba kotia ye maboko, mpo na yo kooloba nini? Franchement, mpo na ngai Naomi, nayoki yango te, nayoki yango te na matoi na nga. Kobanga Nzambe akonde, nayoki te ke bakobeta Masamba, bakosala Masamba, pardon, bakobeta Moyombe Gauche te mpo na ebemba Masamba, rien. Bana Kisenso nde bayebi te et puis na bazo comprendre te. Masamba azalaki moko ya Muyombe Gauche oyo azalaki tata ya Muyombe Gauche, apesaki voir même nkombo ya Muyombe Gauche epai ya mwana na ye Edi. Muyombe Gauche, ntango sango wana eyaki, vraiment azalaki frappé. Tozoloba boye, kobanga Nzambe, azobela. Muyombe Gauche aza bien te. C'est pour cela bozomona nga moko mpe nazali tout le temps, naza kaka awa na kati ya famille ya Masamba. Donc Muyombe Gauche santé eza malamu te, kobungisa mutu oyo Masamba oyo bino moko boyebi eza facile te, eza facile te. Ata ngai nazoloba boye, donc eza pasi, eza pasi komona kaka boye Masamba atika biso, ezalaki chose facile te. Alors nazoyebisa bana Kinshasa, bomonaki ndeko na biso Mbonge ntango atikaki, mais bomonaki effort Muyombe Gauche asalaki bongo mpona Masamba oyo mwana na ye. Vraiment eza na bato mosusu bazosula yango na mabe na mabe te. Et puis botala ba age, botala ndenge tozosalela banzoto yango nde ezali boye. Na minute oyo tozoloba boye, Muyombe Gauche baza contact na famille, bazosola bien na famille, problème ya te. Balingi bakospose corps na Fiki, mais bana Kiseso balobi nono, ndeko na biso Masamba bakolela ye na Fikini te, Masamba abotami na Kisenso, bakolela ye na Kisenso. Muyombe Gauche alobi nono, eza problème te, azalaki malamu na bana ya quartier, famille na groupe Muyombe Gauche n'a rien à voir. Donc ezali bana Kisenso nde moto basengaki balela Masamba na Kisenso, c'est pour cela bazolela Masamba na Kisenso, c'est tout. Merci maman. Je vous en prie. Bonjour maman. Nungu nungu moko ezobima, babi bino bana Kisenso bolingi te Muyombe Gauche akunda Masamba, eza mpona nini? Te bon mama, biso toperdre mutu mpena na Kisenso oyo azalaki cher mpona biso. Biso toyebi bien ke Masamba azalaki elema moko ya Muyombe Gauche ya makasi oyo ata Muyombe Gauche ye moko ntango Masamba azalaki en vie alere kotyele motema. Mais eloko esali biso mpasi bana Kisensu, Masamba akufi, Muyombe Gauche atikali komonana te, ata na morke atikali kose présente te. Mpasi na biso bana Kisensu yango wana. Mais motu moko te akaniki akosala Muyombe. Mais babi azobanga na ye, bino bolobi soki aya bakotia ye maboko, yango azobanga na ye. Te, biso bana Kisensu tozala civilisé, biso tolukaka mbongo makasi, baje oyo neti ya kosalaka ke baménage kobeta bato te, biso tozala yango te. Tomoni baninga mosusu ya presse, bato bazokanga mo bacaméra, balingi bazwa baimage te, eza raison nini? Te, wana wana mpena nakoyeba te, mais oyo nga nayebi, Muyombe Gauche aza papa ya Masamba, atikalaka papa, voir ke Masamba, Masamba apesa mwana oyo abota, apesa ye ndo ya Muyombe Gauche, c'est le famille déjà ya na kati. Merci vraiment. Merci mama. So aza liloba bakisa. Oui papa, okoloba nini? Alobaka etaki toregrete nga na minute oyo parce que artiste ya mobe banini toyebi ke tanga basusi ata pere ye Muyombe Gauche eloko ya te. Biso toza bana Kisasi. Nolotia na bino ya selo eza te, aya na ye. Aya na ye, aya eloko moko te esalama. Babi famille ezoloba ke aya te, soki aye bakobetisa ye, yango moni quelque part Muyombe Gauche mpe azobanga ne koya. Te, Muyombe Gauche aya, biso bana banga moto alika mona ye te, tozala ne même morale toujours. Même morale. Yango wana nde ezala. Merci.